nzambe na nga ba mal jeté wana kuta tabo pesinga ofele na kozwa te talaka drapeau bongo mutatele maka lokwa boye opesanga lokwa ka komo ne to bengela ke pa mami tanga ndeko ya kosaki semba mona musala pa mami komo ne to bengeki peka peka donc si tu capable de comment qui peka peka bon ebité binga na ebika ki peka peka wana ozomona trine bateka nini yo ebi soki na boulevard batekani bon siko ba nimba bomba ngona sima mukongo ya micro yo bomona sima micro ngamona revese cop na bango mo ba na revese cop na bango bakomika bo mususu akito kendangula nani ba bien nani komodo to kendangula tellement petit moko la très bizarre salité ngam na l'accent de basumba legit pe na zo yebisa yo biso to ko banga poto te ba réalité za na poto yo bando teka ba nyamputo yebi yo poto no ko bangisa biso te yebi ba mbona bina ba biya papa mba wana bokenda ko defa na ba biya ba crédit bozora to yebi poto bangisa na biso te yebi ga poto to de ka mo Zara lokana ya Myriam so atindi Zara ya pas bien comme ça Karine mon tina suka te loka ko te wangu na occupé te ya comme ça Karine mon tina suka ya zo na charge abano batikela pa fe na biso bon na bien son charge baninga kutu ba raboye ceux qui batikelo charge abo me faut luka moi tonton moko bien moi nini o se créer mais ozo se créer te mon ne komika obando lia lisango bano boka ba n'importe que bano loba n'importe quoi congodialogue.com Congo Masolo Congo ko solo là.com kitoko Bobby Ronaldinho le king is back bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congo dialogue mama sikadi nzete za lango ya kala me makasa nde ya sika congodialogue.com Un grand merci fidèle chers internautes vous avez chaque jour encore partout dans le monde mais ça qui vient tout sur la ratote mais boulot les caribélé on est dans la Chine c'est que makambupe et bani na Chine na pesi ba remerciement na toujours na Francine Ngembe ba déplacer mais grâce na yo na Pirongombo El Picasso nous sera déjà banda qui ba abonner tout ya Congo de là pour continuer ko s'abonner na page na biso Congo Dialogue bon manquer bon s'abonner vraiment et belé na page pour abonnement na babon tout besoin s'abonner belé ngapenya makona za fier na sepela makasi na remerciera toujours ba abonner na ngai ya Congo Dialogue et pas ya Francine Ngembe aux on attend na peso bonjour aux on apprend na peso bonsoir na za bongo na j'avais tout développé bina tout solo masolo oh babiye aza moko ya Karine Mokonzi j'avais ce que pandi c'est que masolo et outil likolo et kitina si na pesi remerciement na bijou mobunga pourquoi pas ya Willy Moucheni Code Mboka Adamo Kumbo business na Dubaï bambote ya to sans oublier Elodie Lipasa bambonge belé j'avais bonsoir boni ba Saoudi ça na pepele posé non zo mona ngaka depuis l'anniversaire ya Mokonzi tilelo ouais normal ka zo mona ba santé on est na ba Zara na nzoto ya Myriam ayebi kitoko posé ba Zara o yango c'était moi ça batna bo santé moi na batna bandal ouais tala chroniqueur na bandal talaka ba petongo ba mo ba yebi ke na rapime na mami ba nga ba zo mo lititi ba okanga makanga mananga yebi o sana ngwalo santé ye mo kami yebi place za bona yebi to yebi kana yo ko bando tanga nunga na ndimala nga kaka osomona me ye mo ka yebi conscience Joseph Chako ba fi bateka ko tangela nga ba komona bango tana na fiana mabio santé mfimo na banetanga ba komona ba fi siko sanga gavana na bandali na yebi te so oyo tangenga komona epaka na bandali manike nzambe na nga ba mal jeté wana kuta tabo pesinga ofele na kozwa te talaka drapeau bongo mutatele maka lokwa boye opesanga lokwa bongo avec news na peso mbote mais kozongela nga suba kombo tangela te mutalo lokal Maman Francine na peso mbote na Belgique wana penda 0032 place leki na nga mo savandaka elle était mangoke chacha kenzo ya bino yango j'avais kotana na babili tout le monde ndenge ba fille belé ba internet bazo parler la mami la baronne Karine Mokonzi et que yo za la baronne oza moko ya kati oyo eli yo réaction aux amis tout le monde sur le vélo tout ça appelle le remonte mais ben j'irai comme il trop tes réaction na oza moni ba fiana tout bazo parler la mami wana ba complexé et puis là ba complexé talaka ba fiana faut bazaka ba complexé na éviter so ba sala musala moko na mami pa mama sala musala ne micro le royo simbi micro bonne même pas sala musala surtout to sala bilan ya ne oyo to zana ngo oyo ya ne o muta cartonner ko loka mami azati ndeti nani tobana non libosalati no babaga fiançailles ozomona parmi ba jeune fille nyoso balekana net oyebi est-ce que si batangelo koma mobile na ye basalati mais elle ta baga fiançailles bimission sala lokana ba faire rigoler cartona tilelo ozomona ba makambo belé oya sala
ti lelo ozomona bango ti bakokufa bakotika losala ngo te ozomona ti bakokufa bakosala ngo te numéro 1 na bango nzambe na bango eza mami yango ozomona bazoza bacomplexe bazokoka te basala nde musala so basalaka musala lokwa mami bon toyebi te po ezo musala ngo ezomona na ba micro ne bazosala émission ba on ti lelo na to mona émission ba salité o ba cartonné ti lelo le roi ya faire rigola ti lelo nde tozawa na ebité émission o e cartonné makasi kolega ya faire izate en plus be événement ba anniversaire babaga fiançailles tara nyonso tout on ezala rendre na ba bilan mais côté la peine musika besinta kapage azo parler la Karine makasi aloka nani bonga na yebite me ngana yebika mutaso lo baloba toto zo mona meza ki peka nazo expliquer clair ti lelo mais na pem saki yo kaka na pem saki peka na pem saki mais nazo mona zo ya moi likolo zo ya yo te loko asalite ki peka yo so sala nini na maka yo yo kutozo bondela mami ozo lande loko chakosi boyo kana kutabino bana misala mami na palais neti mutu loka ki peka yo mutu kutu o abotango azama kombo te comme on aime ki peka onga na yebele na kutake panda kwa pamba bando benge ki peka osomona yo kuto obota mobala yebana te ti lelo Nicolas Mokonze makambo na zoloba osomona obota ti lelo mobala yebana te mobala na en plus azui camarade na motetela masano ekiri yo kota place yo kota ne kiri yo kota azui ya mimi na ngula okozwa soin ya vina yote yo kipaka makamba mami yo kipaka makamba mami yo moko ndongo zawana na ebite soki na ne oyo soko yambi ata muta malonga yo ele news ma Francine Ngembe kipeka online news sintaka pashi ngana zo bisaka kipeka makambo ya yebi ozo lekolo baloba to yo kipeka keba sintaka pashi ele news nazo ebisa yo nazo ebiso keba kipeka otika kasi kipeka comment on to bengela ke pa mami tanga ndeko ya kosaki semba mwana musala pa mami comment on to bengeki peka oh donc sintaka pashi obisa koma kipeka bon na ebite ngana ebika kipeka wana ozomona nazo expliquer kipeka yo na fin de moi calme mais na mono zo minga o mega lokwa yo bien j'avais yo kana qui peka na pesi ba remerciement la ya Willy Mouché Nicolas d'abord les véritables codes Pirongo El Picasso prêt complet Adel Joko Bakou Dante Claudine Paplemos Liambo Ser nanga elengezanga lipasa Jenny Play London bambote ya to j'avais tokino malembe non tokino malembe yo pe okima ba Kardashian okoma la Karine Mokonzi ezala ranini ngo kima ba ngo de loro nini esala ko kima ba te omoni la rapire mutu ya Joseph Chako na so ba kombo zo tangela nga wana ba komba ba malédiction rapire mutu gloire olangi ba kombo zo tangela nga ba mame mili nga kut na yebi ata bango te nga na yebi ka Karine Mokonzi 3 fois la baronne ba kombo zo tangela nga na yebi ata bango te moni ba Kardashian ba kombo zo tangela na yebi famille moko ala na États-Unis kala famille na ba kweya na bango kutu kala bande ko defa biloko batu mais yobi ti lelo baza pacte barasu na succès te ozomona mikolo sozo beta lisolo fo beta lisolo Karine Mokonzi 3 fois la baronne ozomona ngana ko beta masolo ba fio ba te karaté ba makama belé ozomona Karine Mokonzi musane za mikone na moni nyama ka wasi micro bango za cop na bango ba tekala bango wana ko bato ozotengela ba kombo musana bango za Nicolas batuna te nga sala mutu te muta sala mutu za nzambe nga sala te ko sala na bato te ngala bisa bato ke na sala j'avais à moi na mabe te ngana ne bisa bato bien sina expliquer bato bien ezala cop moto anda osana bato wango bana cop lo kabe oila bon ba jo kasi yango istika na expliquer nyama ko yoka na se expliquer bango makambo na solo ba Joël Salambi nazolo ba makambo po boyebi Élisée Faka nazolo ba ozomona maître wa Nzamba Jido ouais maître wa Nzamba Jido vilanga ya bandal ya kitambo maître wa Nzamba Jido suprême c'est bon ya yo yango wana na bosente da dibigis maître pe susu ya yo yango wana na bosanité bino tout yango wana kitoko na pesika bambote ba salam bino tout bambote kitoko ngana ana cop na mona ndo sala moni ba petso zo tangina nga ba kombo wana to na cop na bombo ngamo kuna sutuka tina ko mona ba mo simba ba micro belé langa ekoma ka ba koteka na ndenga ba she na ndenga ba sisi na ndeko la ba zetu ba petsa teka musala na bango cop na bango so mama boti ayebi ke vineza koteka nzoto koteka nyonso o eza yebika permis bateka netini bateka news bateka netini bazaloka ba fia vitrine bateka nini yo yebi soki na boulevard bateka ni bon siko ba nimba bomba ngona sima mukongo ya micro yo bomona sima micro ngamo na revese cop na bango mo ba na revese cop na bango bakomika bo mususu akito kenda ngula o anana ba bien kenda ni komodo to kenda ngula tellement petit moko la très bizarre salité ngam na l'accent de basumba legit komodo sunani na so biso petu wana ngam na l'accent de basumba legit parce que talaka degré ya petu wana
na soke akuna problème na ngolo na tel mo auto vanda kuna na zoyebisa o niveau ba drap pembe baby ya kusakana te tala petit nani tana zoyebisa ke ngam na laisse ko somba ba fasine ngembe ka mamezo legal lelo niveau ya petit wana ya salité na ebité niveau ya modèle à moi si akozala bongo bizarre olai na ba drap pembe ekenda kobeba na zo comprendre te mama Esther Malonda tantine Esther na pesi ba salutation place aux alliés ozomona tala degré ya nzele ya bongo ya Myriam nazo expliquer ye nazo zongisa bango na droite pour la bango toucher mamite omoni Karine Mokonzi marambo azo sala pe o arosala ka toyisi bango tozana bango 2050 siko non te nangu bache boyete po omeka nde robina zoba omoni na bombio aisa bomba bango nyonso abomba bango muta ko bouger zate na minute neza c'est Karine Mokonzi 3 fois la baro ozomona bino batu bozomeka ko oser pona Karine Mokonzi surtout mutu mope nazo yebisa yo biso to ko banga poto te ba réalité za na poto yo bando teka ba nyamputo yebi yo poto no ko bangisa biso te yebi bambo na bina ba biya pamba wana bokenda ko defa na ba biya ba crédit bozora to yebi poto bangisa na biso te yebi ka poto to de ka moi Zara lokana ya Myriam so atindi Zara Isaac Parker atindi Zara na fi pania yo yebi ka ndenge zala jango tina mabaya jo mabaya na ndenga je ozomona to yebi ka ke to landa mo elamba mwani me to banga na biso poto angote yo bangisa biso poto pona yo zongela na koteka ba nyampulo banda koteka to yeba réalité no yampaka ti lelo kuta zalaka na problème na yo mbongo na ye ti lelo yo defa ozomona ya ba nyampulo ozomona bo faire ba nino ba bengo ba kokoti ti lelo aussi ça te ndongo zo chance ok poto j'avais excusez-moi pardon j'avais to moni pe concert na biso moko grâce mbisi a publier mutakala ndé c'est na filmer na ebité po nga mutakala nezo lokanga bongo yo mutakala nezo saloni yo ajo ngape na ajo yo za jo ngape na ajo moni ba mutakala muso timbisa biso mibali système mutakala muso ko mona ngo pe boye yo mo pe no senti ba ititi omoni mutakala muso zo mona ngo boye omoni ka misi mutakala misi ya Thomson ko monya ngo bo e saloni lo ko siko zo mona ka ba mutakala bongo mutakala mo sans impact mutakala mo bo ezo chata biso mibali ata tititi ozo mona musala mabebe ezo le misa yango kutuko ezo inisa biso ne kudu basi to kansaka basi nyoso bande manzoka ndele contraire yende aza faux chéri mutakala mo esali elo côté zanga charisme mutakala mo bo kutuko ata ba pesinga ya ofele ya nyongo na kozwa te lelo to si sa marambo tout lelo bokabona na balikada chez pona nini souci na nga yango wana abiyo obandaka o laver baba caleçon wana nde baba lobby Nicolas abandaka laver baba caleçon ndenge ba lobby talaka mona kiti simba moko ka good place na lati ozomona talaka play lo baluka to mona fashion baluka talaka play lo kwa ngape nani na zabo talaka play ngana opesa ba petona ba carte ba petona ba yebi omoni za bo respecta omoni ngai non na moko te na carte na bango le kan émission allo ba mec j'aime pas yebi ba secret musuna lo ba te na yebi ba petu wana ba petit mo boke ngana pesa bango ba cop ngana pesa bango nde ba cop osomona ba petit mo ya teka ngana teka nde bango ngana récupérer nde mukie et parti ya bango nazo ngam na ndo la sabonde ba bango kiti va point matcha voix ti ngam na nde ko teka bango ngam na sala bango po baza manager na bango te ngana manager na bango te ngana distributeur ngana distribuer bon ngam na no distribuer bon natala na yop na cop ni basala ba les Kardashian cop ni basala cop ni ba nde ko sala cop nini dala biso ngoto comprendre ngo clair cop na bango ezake bazoteka nzoto bateka nzoto yango wana azoyebisa yo ni pour faire que bateka nzoto ngam na ndo zana bango na yebi bon pe na pesa bango ba misupe bakenda bakota ba mabala ba yebi bavanda pe na ba mabala ngo pe papa pe na ye mabala ngo kanti ya kobala alliance loka muloko Karine Mokonzi za baga fiancé ya bongo te ya bango ezake boyokani contrat boke 1 mois soki esili boye mona kala minute pa ozonga eza ba contrat bongo bo signer contrat na mutu mo pa yepa na ndenga systématique signer contrat bokei tango gesili ozwi muke na oyo ozongi yango wana cop na bo bando sala yo komona bango déjà est-ce que moko ça sala émission bien oyo yebi ayamba ta jibe yo nazo ebisa batu misusu msu bolo bake mais na bien e bongo émission basali na batu sala na mikili mikolo na mona fin na biso nani mwana jala la mettre gimbis ozomona ngote balobi Karine Mokonzi parcours banga ko sala ngote omoni ba mettre gims na ndenge mabete ba mettre gims bazalo ka ba fait na biso Liverman ozomona ba Liverman ba rapper ba ndenge moko toza na ba complexe loko ya bongo te mettre gims a mutu simple alo ka vient sur Liverman ozomona héritier wa na mettre gims na te pour le moment tozo mutu nyosa yebi héritier le ki mettre gims banda awa
tina kinkoli na kidiaba ozomona batuloka ba faire rigola ozomona faut botala no ba par rapport Karine Mokonzi sala émission na ba faire rigola na ba hérité tala mutara lopemé na papouche yo zobisanga ko banga maître Gims aza artiste congolais to yebi français bien si moi na fait na biso jana na mais bien si ndenge tozali awa hérité wata lekie Ferregola aleki papa chéri aleki tala mutu wana sko Karine Mokonzi za entouré na bango sko yo roleng sa Karine Mokonzi loka mutu loka maître Gims est-ce que ça na sens te tout la lombe batu maître Gims aime surtout bando temps so simi micro to bando tala micro balader to bando tout mutu yo maître Gims musu ba oyeba ite mais so tout hérité benga na zo yebisa so be ato bengi moko oyebisa so oyebi hérité wata asoka Gogan papouche bayebe na ba combo nyonso to artiste ozomona maître Gims aime sobat bako yeba eza bato bon na yebite faut landela bana ngo pe l'air mo bien mérité so tie na ba monde ba branché tie na ba monde nyonso tout azali ce que ozomona de Karine Mokonzi rosa complexe te pona maître Gims maître Gims azana initié manike pas bien comme ça Karine Mokonzi tina suka te loka kongote wangu na occupé ya comme ça Karine Mokonzi tina suka ya zo na charge ya bano batikela pas fait na biso bon na bien son en charge baninga kutu barabo ceux qui batike le charge bon il faut luka moi tonton moko bien moi nini au se créer mais aux autres se créer te monde komika obando lia lisango bando boka ba n'importe que bando loba n'importe quoi même so ba kabelo moi $10 pour lambela bana matembe to occupé te talaka ndongo zali ozomona talaka ndongo zali yo penza emsu na ebité jeune noir zone Congo aba jeune mo ba benga ba jeune ba malédiction vie parce yo par exemple nake libabe ko landa yo na ebité ya ko sakana te talaka mutuloka mama pona fona benge mama pona bana penda le ngai mama wana penda soko zuye mala mna zona ba mama ba uta ba poto ya bongo malgré ba mama ngope ya poto musuba zo ya moka utiko uta poto uteko ya na ebiso abebisi réputation ya bana ya poto fimoko soki Joël soki nani makaku aoteko ya oya kutena na Karine Mokonzi ngasina ngam natambola na Karine Joël nene ngwana nazo bate soki Joël soki nani babenge soki mundele soki nani nazo comprendre fiangote forme na eso moni loka si pape babenge ka bokono ana kini kuta ye kutala na Kinshasa bato vraiment kake banze la poto mais ye kutu banda so aleki bo azongi bo na ebita baka ya kutu bien Roger Lindo bien Didier Dakoura na kati ya États-Unis azolela mabe papa mapasa papa na Jordan comme malembe na pesi ba go bisu na ngana Adel Djogo baguda nze pourquoi pas Elodie Lipasa et sans oublier Karine Mokonzi la baronne page na biso les news que ça na bossa nyote venanga ya prêtre Eric Dinganga sans oublier Mading Major Kwai abundi tale maître Waza Nzamba Jido sipome ya bela mukota coach de na kata Belgique venanga Just Tamboul la séduce na bossa nyote José Moko maison africaine food les vieux garde-robe bilambe les formes les garde-robe à Kalebou Marabilamba venanga José Moko maison africaine food nous en a javé José Panza ye akabwa ina bakadashi akoma ina Karine Mokonzi tiko kabona c'est trop digne de kona ina na silisa kasi ozokata ngafwa merci Lisa omona za lopena na ma be fort pona so mona bat na pemise bon pona Karine Mokonzi mais na omona bango banga ba kina mais bon na bise bon suko lo kwa o ezalo kwa deuxième soin ozoma premier soin si bazwaki siko deuxième soin na yema be po même ando robela na lemo na kite mo mukena otaka mama zo bela yobika mutu nyosa kota mama na ndako mais siko mama isi abiki on so yebisa bino na zo ko arranger bino nyonso tout surtout yo petit na ngai yo moko lingenga inyamako ye moko lingenga talaka ba succès so na chose mezama be na bike ba ya Miriam bozwa soin na yo ya mwana na to roboto zo mona ba fait choisir matata te na ebite wala fondo ya Karine Mokonzi wamna menge Karine Mokonzi moi sinon ngaza peka chronique si petit wana avana na bandal avana na bandal makoma futela na GB ma futela na GB mais si moi sango tu comprendre d'été babi moi sango obeti na parler mais ba agressa qui na balabala nazo comprendre te bon moni ba petit yango moni ba petit qui ala moi si pomba ba petit na ba te ala rappel moi si ya pomba ba petit na ba petit teka zo pe jone moi pe bika ya kuluna yemta nyangula ke ba makofi ngazo ya ya ki ko landa tellement succès le ke belé pona profiter mon succès bika ke java na Karine Mokonzi pona minute ba petit qui ezaki jone ya kuluna jone kuluna mtamamula ki pona ngana benga ki apena zo yo petit ça comme mama wata na kazo wata sali
Bakomo tia patron na nga na kati na mama busoba. Te ba petit ba complexe. Faut ba tia komba wata talaka leader muta simbi barge mikolo na kati ya Congo leader za wata. Tellement yo po sala ba misala mo mabeba ni bat balinga koyoka epeler mon so avanda simbi pe mikongo akose la micro makamu kop niza teka. Faut tanga komba wata. Parce que wata pe tellement yo bika ko kipe lo ka bongo te talaka belo mo azo tutuki la janvier kuta chozemi na ebi suite na ekutu te banda zo kanga. Petit obeteki combien de coups? Papetso nazo ebate papetso nazo comprendre Balinga combien de coups? nazo comprendre talaka petsa melela ke bagene na biso bagene na palais za non talebele ya provision so na binika nazo charger nazo ebisa na ba Jack Daniel nazo saka ba tango ozagina ba le Kardashian ozagina succès boyeti bando komina Karine succès makasi ya nazo ebisa ba film so ba fia ba malédiction ba fia ba poka il faut koyeba il faut otala la réalité à vie nga nazo ebisa ba monganza ba film lo balia nazo ebisa faut otala ba réalité à vie nga nazo ebisa o moni ne naza janvier bona minito ba fia na pe ba sala ba émission ne na okaba ba jeunesse mais ngai so to kena bango le poto na l'équipe on a succès banda le loti lobi ozomona ngaba oyamba nga omeni bando yamba papa chéri kala simbisa be bazo zela la photo te on est meza ouvert te lo kabonga ta ba pesinga yo fela ta ba telemisi ya nyongo bona kozwa te talaka dega mutakala bon et ça la biso ta tititi te talaka niveau ozoma to mela ba biloko ayo ebinya makor to mela mais mutakala lo kwa mécanicien photo talaka bata bongo sikoyo ah bo comparer ba on a Karine Mokonzi 3 fois yo ki peka yo na ebisa ko med fois il faut zoner soin il faut en soin ba camarade no oh la baronne meli ba vitamine fort matako yesu gaya la baronne meli ba vitamine oh boy ça fait yo que nous sommes moi si ne faut za vitamine il faut mela faut boka monzo te frisa la moi au moment litamate bon mo mnage mbishi ozomona batuto o mo ba fosa na mikuwa ah talaka ba petona kinena ba kuitite nasima bakwita te ngisi nasima bitanga yo tala pena ma réalité mon neto zonga pena plein na télé mibu ngamona leli ya ndo mona tisiko olingeleke point bakwiti nazo biso sans le savoir siko monta na télé mibu tanga ba yebisa que janvier na zemi ti lo ngamona comprendre souté na obo ti na obo yango kapona ebige na ku ozomona ti nazo yebisa yo ozomona Joël Basunda landanga bien ozomona Joël Basunda yango wana yango na oloba ke tango bakwiti kotaka na bosanaki wana mutabakwiti bakwiti bo menga Isaac Parker bakwiti bon bolimbisanga famille nanga Chacha Kenzo bolimbisanga na yeba ete makambo zo sala ah mais pardon s'il te plaît na limite un grand merci à Eric la papa je te salue de la part de Moustapha Malembe et sans oublier agence Badem venanga Badem Babimboli na kacha bela toujours et pourquoi pas Diesel à London City mutasimbi marambutu ya agence Maître Waza nazo liate tinanga bakoli nanga nazongo Just Tambola Sedoise nazabongo na j'avais na komi ko chiter déjà na ye na moni mon organiser ma base trop mal bouche si on continue na ye ça problème na moni na arrêter wana vraiment pour avoir ba dédicace na pesi numéro contact bongo na kabwa na pour minga ko bati parce que ça le mal bouche makas aza trop monté na pesi remerciement na ya Wuli Musheni les véritables codes d'Amboka sans oublier Karine Mokonzi. Tu vas foutre l'appartement où il y a un mot Kindogi. J'avais un remerciement dans le monde entier. Un mot de la fin. Ouais, bah remerciement à tout au Balinga Karine Mokonzi. Maman Rosolo na poto, maman Francine Ngem, patron de patron. Ouais, maman Francine Ngem. Na kati ya Belgique talaka bambote nanga ba salutation nanga place aux analinga to na ba sanga Belgique et ça langa bien pour na mona déjà petite sœur propre Laetitia Mangoke Chacha Kenzo na kati ya Belgique quoi yango wana na pesa bambote kitoko nyama ko tango lo bananga Belgique na mona kala kwa ba vena biso ba perongo mona kati ya Belgique mo konza $100 na bité ça sola kati lelo au lieu déjà ba $100 net lelo sola te ah nyama ko sola vieux bien quoi ah vena biso perongo na kati ya Belgique mais la barona legi $100 ya solo ah vena biso perongo ngameno na les $100 te na pesa numéro contact ah Pirongo mona kati ya Belgique ane rappelanga makambe belé Belgique aso nazomona ba Suzanne Ngalula nazomona ba Fiston Libenge nazomona loka ba Nafi Pania ba Maître Waz ba Bizou Mabunga et ça langa bien ozomona ba Jamou Beng et ça langa bien Belgique wana na Santa Pena ke wina l'espoir na mboka na ngai ozomona mingi kana pesa ah mabunga masa tonton nazolo bakake ozomona pona pesa ba salutation bien ngalo bakake ya suka ki peka na epseko ka clairement que yo Keba. Mais il faut en charge à moi no basunde leur cadeau. Il faut en charge à moi no basunde leur cadeau. Mo balo kuta botisa yo mwana. Tile lo comment bimana ba camarade na yo. Oyo koto kenda groupe wana yo kenda. Omoti nenga zuwa bango. Amemi moko angola mais malgré sa salité kutu ya koloba attaché ba drap batu. Yo komodo. Fimo boza kutu sans les jets.
ngamo kuna kabela lingette aya ko sala émission mo na lemba to na petit mo bo na teka trop na pas ve na biso na pesi fe na ngambote afula ve na peso mbote ba petit mo ba mal jeté mo bo ozomona na mona epe ko to na ba nini ba lemba ba nini mais salité ku to ko lobate yo ko comparer na Karine leko banda le loti lobby beaucoup quand même pas naie banda le loti lobby ozomona mais na sabino ka ke mikolo Karine ra moi yebi quand même mikolo sa zongi on a bino loka mame sa zongi en forme na ozo charge na bino siko na ozo bina charge na bino en forme mais pour na ke likolo te na kepe na CT mais pour la acceptation na moi rapidement na pesa ka bato o basala nga pour na za na bosente ya Myriam ozomona place ozana kati ya France mutatindela nga pe babilo kango ya ndenge nga bazara loka o Isaac Parker atindela nga loka masa nga Destino Joël Salambi garçon mon play na kati ya France wana beau garçon play ba play Destino ozolanda bino tout na pesi bino ba mbote place ozomona grâce à Chileng yo bika petite sœur propre na bosani bino te na bosani TV na Dadi Bigis na bosani te Laetitia Mangoke Chacha Kenzo na bosani te mama nanga Esther Malonda na bosani te Yaouli Moucheni ve choisi matata na bosani te Nicolas Mokonzi ozomona dans les bons toujours na bosani te ba massa nanga tout ya yolo ozomona na bosani te ve nanga Jojo Zasala na bosani bino Skila Bronde Lufwa na kati ya Paris sans oublier mami mon compte équipe nationale mobima na pesi bino ba mboto GL show tonton JV bino tout tonton JV na Abiri Nyamako talaka yeto zana pembeni ozomona na bosante bino nyonso tout ya équipe nationale na pesi bino ba mbote ya grave ozomona wana ezaka bongo merci j'avais merci na comme na suka ya émission na ngai na epine kaka vérité polele télé makambu ezu lelo ezu bino pas j'avais pas na ngate mais pas j'avais c'est ngana zwaki bino boki mamba on a pas parqué bokenda ko funda mais le parquet a été ouais ba jogo après si remerciement nga na ma Francine Ngembe Junior Kabananga okosha Junior Kabana le grand jogo na mama biso chimé dior babi yekutuko mutonyo sabeta kabale il faut zaka Junior Kabananga okosha Jonathan Bolingi merci ya bino yango isama mpeko Kebano tentira jaune Kebano na pesi bino bambote ouais merci na bandaki ne bino le rôle alpha na sigino le rôle omega ma Francine Ngembe alobana chombo vous avez plus d'unité veuillez recharger votre compte l'appareil de votre correspondance soit éteint soit hors paramètre cellulaire Francine Ngembe alobara bongo alobara le sous le répondeur te alobara le rôle hôtesse à Paris, soyez les bienvenus au Paris, soyez les bienvenus au Paris, soyez les bienvenus à Belgique, ni Francine Malobara. Na pesi ba kabela Francine Mbambote. Soyez les bienvenus au JKM, ni Francine Malobara. Soyez les bienvenus au bon marché, Francine Malobara Kitoko. Na bien Francine Ngembe. Soyez les bienvenus au JKM, ni Francine Malobara. JKM, Francine Malobara bongo. Soyez les bienvenus partout, Francine Ngembe. Francine Ngembe, maman Boboto, maman Bolingo, maman Bondeko, maman Nyoso, maman tout, Francine Ngembe, maman tout, maman Linga Bananae. En tout cas, JBMP. Tosilani. On a le chikicha. Chata JBMP na papa chéri Ferregola hérité wata motonate na tembe. congodialogue.com www.congomasolo congokosolola.com kitoko Bobby Ronaldinho le King is back bolandaka mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na www.congodialogue mamba sika di nzete za lango ya kala me makasa nde ya sika congodialogue.com Il va le faire, ça m'a fasciné,